Bonjour, bonjour, balandi nyonso ya TLB na pesi bino bambote, bisika nyonso ezwami bino, nzambe ya pambola bino, bo partaje bo eme, ekozala bien bandeko. Na eto solo la, pona zala molayi mingi te, na nkito loba likambo etali ba danseuse, na ba mafingiste ya TikTok, ya rezo sosyo. Bandeko vraiment esali nga pasi mawa. Lokwa na monaki sijo nga lobite tamboli nga na moto na bite na sula na boya ngai. Vama boko misa mesajo ike ne musika e yo kana. E kozala bien malamu. Bien makasi. Bandeko. Na ebite soki bino pe bomo na lokola nga na zomona. Makambo ezo leka na rezo sosyo na kominote na biso kongolese. Vraiment, tout mes canaux coulandent la licambo, tout mes canaux coutalent, mon pinzana mis sur musica. Pour ma camusse, les autres salana sonni na mawa. Comment est que TikTok y a mis sur ba congolais? Ma camo malongue est zakuna tout mon taroki koye kola. Ce totali ba TikTok y a ba misusu. Moi, il doit quoi apprendre les ali. Au cola, il s'attend ba chaka tomate, ne ba lonaka tomate, ne ba kata ke loko boye. Ndenge loko boko mtaoki osala po ita aiba na kodebouye un jour na vie. Maka mwebele o mtaoki koye kola pe ezali. Poma bien ke ba distraction ezali. Me mtaoki koye kola mwa maka msos. Me biso siko na TikTok yo ya biso. E ba TikToker na biso na ba TikTokezo ya biso ya ba Kongole. A pa mabina na kofinga. Nde oyo batu bako kiko tala. Bazo tala ngo pe bele. Bele pe ba oye kola pe kakawana. Se tozi na baya na biso baza mingi na poto awa, bana, mwana bota mi na poto, me ayebi ko finga koleka muto aza na Kongo. Ayekoli ko finga wana wapi na ba TikTok na ba rezo sosyo. Oko imagine ke mwana wazaka na Irland, mwana wazaka na Angleterre wapi, yisa me matana ba France wana na ba Belgique na Allemagne. Isiko bana balubaka ba langi mususu. Me bana bingalo yo bango ba ye kola malamu ya ko finga ma finga o ya salité ma fingo eza propreté bana ba ye kola ngona ba TikTok yo parce que pour nini ba mama na biso ba vandi na poto awa ba oyo ba pesa musana bango TikTok e koma lokola entreprise bisika bango ba salaka ba konekisa tana bango mulai po na ba rando ko finga donc muto alamuki depuis tonga donc alala ki alamuki ndoto na yo ya lota ki zaki makamini na ofinga lilo ayeko bimisa biso ba mafingo ya kacho ekuto ezata ba elengite ko yoka ona matoi ba na biso ba komi ko yeko la ba mo ya salite ba mafingo ezo za la propreté nga na mitunaka. Bisons toza ba yambasi. Bisons toza mi bali. Bo baza mi bali, ba mi bali. Oye, eza nan zoto nan ga tanke mwa na mwasi. Eza pe nan zoto amuninga mususu pe ya mwasi. Eza ka ndenge moko. Oye, oza nan wonga pe nan zana wong. Apa petetre ba diferansi kuki ko zala ya moko. Eza mwenye ya mususu, eza mwketo mususu. Don, na ba diferansi nan degana. Me de tout fason, bisons toa ndenge moko. Paske toa basi zamba kita biso ndenge moko. Me tango yozo finga muninga na yo mwasi. O finge biloko yo moko zalaka nango. E pi mouton ozo finga yo vandana yete. Bo yebani petetre teka na nenga rezo sosyo e wana komo na ye tel o yo komo na ye bo yavana na mboka be meb. Nan bo vandana yisika moko bo ete. Me tango yo zo finga ma finga wana. Mwa gana mi tunaka. Esko mi finga ka o yo moko zali to ozo finga wana paske yo mona ki ango yebi ndenge zali. O mi finga ka o yu moko zali na kati kati ya makolo no moko zo mi finga makwanza no moko ya kati o finga mo moninga ke nota lo zabo yo zabo ye. Bama ma finga msupe batu ba finga baka nisate biso zara bazo batu nzima ranyo so wana. Ke no doko fingi moninga ba ya biso pe tonzimi ke zandengi wana te tonzima rango pe te. Paske moutu zo batu ba o so wana ko jamme o kiko finga eta wana ki toko eh. Tale kuna eze elongine ki toko eh. O tamula ka ki toko te olu baka ma bepo ka isa le mute ma pasi. Ma finga ba finga ka po isa mouté ma pasiti. Isa ate po isepe isa mouto. Alors ba ma finga na pe amoko pe komi nan woko. E komi ko exagere se sou ki toko te. Nga ilo woka nan mina lo ba lelo. Kombien ba TikToker na ba TikToker se mino ba boza ba mama na ba papa bobo tibana. Kombien boza egoiste. Boza ba egoiste mou ma krasi lelo ti lobi. Paske bino bozo pense kaka na bino. Me bo pense na venir a bala na bino te.
bo pense na venir ya ba ya na binote yo somo na kaka succès na yo ya lelo ndeni nini yo yeba ni mokili mobimba ba yebio na mama mafinga ba yebio mamo ya bina ka dansezo ya wana ya TikTok wana bina ka wana boue wa se sposa ka wana tina kosa l'exhibition na réseaux sociaux hein succès na yo yango wana. O tali de l'eau za ba pinyoso ba zoye ba yo o moni te nga bina ki moni te ba jeme pe ba zo tia ba ta ba commentaire ba ndoki nga benga ba to ba komara mingi ba commentaire a réseaux sociaux e belo ba place za ma beza li ma zo commentaire ango ki to nga mouna wakwa ba ango ba zara ba demo paske loko za ma be ma la mouta ko commentaire na ote ki o tia commentaire o yo izo sa ki to kote e loko izo mouna na miso ke za ma be me yo zo commentaire ango ozo apouva ango ke za ki to ko namo na bango kwa ba demon namo na bango kwa ba normal tan parce que mo so encourager mo to continuer ko sala mabe tan zo cha commentaire ande wana ezo zo ko yo so la ki sa mutu ke non continuer ko sala no makamwa no zo sala sa malam malam ko to ko komana ota hein e o bini ki to ko na sepela kana ka ka bini ngo bina ka bona sepela kana ya solo to changer si ko zo mwana na to yaya na onda bina mabina wana ko ebi sa ye ki o bina ka kitoko o ko sepela nango. Est-ce qu'on peut encourager à battre dans le mal? Ma mabina salité, ma mabina dans les réseaux sociaux. Kindumba live. Hein? Mais on dirait que tu as une famille, tu as une bande de côté, donc, tu as bien. Yo maman à moi, maman à bana. Tu peux venir à bana nao. Ezani. Donc, bino de ba maman à boue, tu as une sabane à bino. Tu as un comportement à bino. Pourtant, tu as une bina, tu as une sépérité, tu as une banite. Mais oye ko lata mwana non lobi o yebite, nde tata se egoisme ango ibandi. Yo panse kaka ya yo, o panse kaka na yo moko, me o panse a venir a mwana na ote. Parce que lobi tan mwana na yo 20 ans après, ah, be bon anse na besoin bala. A kwen gali sa la moutou. Me loke banda ko katrape ni. Ta mama, yubi mwana ana, mama na eka so banda ko bina na rezo sosyo anati. Mama na zaka tiktoke, so ta banda ko ningana wana bui. Mama na yo muta banda ko sabe exhibition na tiktok. Mama na yo muta banda ko finga batu ba betizi na tiktok. Ta la yo loko ba unda kisaba anabino. E bongo mwa anabino wake niko bala, e di bala. Dwe so brantimi ke bel fami anaba ko linga. Bake niko so nini ba mabo kilo oyo, enjou ke nan ko finge la bango mwa anabango. Po bango mo bien ce bango ba sali en façon ba ko finge la bango na ba bêtise po maman bo kilo azane déjà azane déjà na sequel wana ya ma finga wana donc hein et ça na ba nini et ça comment ils ont kati ma kila na e ma finga facile ako bimisa ngo belle famille facilement boy bota leska bo exposer ba na bino ponga penza ya boy moi non maman na banaka ko bina oh na TikTok to boy moi na ndenge wana. Hein? Moi, on a tombé amoureux, non? Na oboi ya libala, on a ma bon na randoki. Na oboi ya ngata bolinga ni ndenge nini libala ne ko vanda te. Jamais. Po na moni ke moi na ki okota ni na kati ya difelo. Po mamo penza lingi moi na ne, akoko jamais ko accepter ke moi na ki no bala na famille oyo, mama na bango azanga muta mafinga ndenge wana. A venir exacte. Po ta leska bo exposer via bala na bino lobi lobi. Et je suis tombé dans le lot qui toque, je suis tombé dans le lot bien que c'est. Mais, et ça n'a pas de conséquences tôt ou tard. Vraiment, je suis tombé dans le lot, je suis tombé dans le lot. Boye ba ke bakamboyo e ko rattraper bino d'une manière ou d'une autre boko regretter mais comme trop tard hein ba ne bele ba ko ma ba binemia ba mama na bango parce que comme na ke no li corona yo mama bibina binano ba na ko bina tala le lo yo ngai moyen na jo di bala malamu exacte so na mi kamora ba to ba bina rabina rabo se bo se exposa ka to mona no pe bino te bo bima na ba ministre to bima na ba soki nini succès ango soki pe bo comme soki na niveau soki ya ningi ni jamais bo soka ka na ba ba to mbadi moka ya ndenge ndenge wana ba ventilier mutoyer asi se sengo na e pa nao akeyi na e di bala deux jours trois jours esili parce que bino mona ko za danser soko bini bongo do za danser zo attirer ba to. Mais ça quoi hein moi quoi tout fit hein tout fit ce qui est yé et ça est sika
Tout fils que ça y a sika. Eh ben tinti ba oyana bango kaka. Eh. Ban tinti ba koya tie ko makaya ba er moko beta ko bando e ko nini ban tinti ba oke na bango. Donc au bino bosa ka kesa ka ndengo wana. Bito benga bino ban tinti ba bina na bino bo benga sanga ka ban tinti ba ya ba moni ba pusani ba sali ba ko kiko sana simango ba sali ba oke na bango. To bangi la bino te toki la ngope so moten. Bon wa TikTok, mo wa ngweza a kombye. Ba mama, bo sala misala, bo wana poto. Bo sala misala, paske bo mingi ba bina ka bina ka ba betis wana, mingi za batu ba wana poto. Ya ku tata bo ba wana kongo te, ha. Mo wana kongo batu ba wana respect. Siko la biso na poto koma ke, no eh, to wana poto, na poto, tout est permis. Non, ka la po la biso ba kongo ya tout est permis. Ka la biso na kongo, ba kongo lende tout est permis, ya ku da kominote, ya biso ya wosa la neporte kwa. Te bo ki sa biso soni. Et pourtant, il y a beaucoup de salamis, ça va bien. Aujourd'hui, on gagne bon. Quand il y a un TikTok, on préfère que de s'exposer vina yo ya bana na yo. Pour un bon moment, on a un keboye. On a un salamis, on gagne plus que wana. Pour un succès, on a un tango mouke wana. On met la vie à bana no à danger, à venir na bango. Hein? Bande ko to raisonner bien na likambo yo. To raisonner bien. Succès à la souka. Bate belle to ye baka bango bata ba succès ba yemba yemba bango le loy. Bebele ba kota ba yo kanara di sous te. Ba mi sous ko ba komi ko ye ban. Donc mon ki les a tour à tour. Bo ba ye bana ki lobi le loy fo ba zinda. Ba mi sous ba ko ya ka pe. Le loy no bo mi mona ki bino bo ye bani. Eh. Ya bino ngonga yango wana. Bo ko le ka pe ba mi sous ba ko ya. Vraiment. To sengi na bino bandeko. Ba oyo ba binaka binaka. Ba oyo ba salaka ba n'importe quoi na réseaux sociaux. Bo doze. Bo doze. Ki toko te boye. Bo ye ko sa bana makambo ya bien na TikTok. To bana ba ye ko la makambo ebele. Ba mama. Bo ana bana bo la ki sa bana na bino misala na bandako neni na ko sanga kwa risara bana ko bina bina tango nyoso. Mama depi o vandika ko zui o zui kamera lo bandi ko bina bino so bina na liboso a bana no ba omo ayo mama ndengo bina ka bina ko so ko ningisa ba luketo ba nini. Eh nzambe. Oko kota na cuisine to la ki si mwana no tande ba namba ka fumbwa. Oko la ki sa mwana no tende ni ba saka ba Thompson. Oko la ki sa mwana no tende ni a bongisa chambre na e. Oko la ki sa mwana no tende ni a ko repase. Ovana ka koleksara bana nenga ko bina ko ningisa baluke to ko ningisa bato bozo sala ba video ala je misiko zo finga betisi bana no baza pembeni ko kamwa ko kamwa mama zo sala live zo finga betisi parce que ya bike no bana ba ka lingala te mais zo finga betisi na nga nzoka bosa ni ke no bana biso ba yeko la ka ba makambe ayo oki ba mo mususo yo ki 2 3 fois ekoti na mato yo ko ningo yeba eh mo ango ndiko la kisa dini atako biso dictionnaire biso lingala za ka pauvre. Ako yeko lango kaka. Ea kitoko te. Eza kitoko te ba tiktoker na ba tiktokez. Eza kitoko te ba rando eza nga tina. Mutu wa mtu ana ndaku na ya zana fwae na eto bate la bala na biso a venir na bango. Eko leka nyo so ba sikseo eko leka. Bandeko. O ya mkena za yaki nangu ya kuluba yango wana. O penze tungi singa donc na okipe ya donc na ma. Yesa nga mawana so di biloko mususu ko yoka kango ko mona. Donc ozo miye bato ozo mitu na mona. Mondo toza to okende wapi. Onzi kito kongo tambula mutu na se makolo di kolo. Muto mta osa kama kamune mute mana ilingi. Na nyoso onde loko ya so ni kole kakeza. Ne kominote na biso kongolez nde to ofingama. Eh? Kominote na biso nde to ofingama. Wana ta wana ba mona kabe ba mona kaku yote ozo sala bongo eh. Et donc, je suis allé à la wapi congolais. Ta y a ba congolais, ta y a des bazalaka. Ba congolais, bazalaka, ba batu, ba tu ba bêtise. Ba congolais, bazalaka, ba toko bina bina. Ba congolais, bazalaka, ka boui. Bi sonya soto finga bina, to bina kano, to bina kati. Bi sonya soto finga, bi soka ndengi moko. Sony. Vraiment, bandeko, on a zangi na ngoya ko partage. On a eu ça, pe bien, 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 so yipe moko misi, di kambo yo. Et tambole, yye bana. Eh, TLB, ya bino ndeko. Na yika ato partaje, toko solo la, soki ya kolo bezali, toko lo bakaka. Nzamba pambo la bino, bisika nyo sezo ami bino, na ningo zamo la ite, pe mama kamba kolo bezali, bele, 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 mwoy anga rezime mwke na sali ya ngoyo. Nzamba pambo la bino, jisusubo, partaje bo ime, eza ki toko mingi. Merci, bye.